pona ba ben tim na biso le lokoma kakao na somba hydralin na tiana mai o na somba nini boy na zongisa boy yaya soki kaka clou de girofle na onoza nango na kati ya ndako okamati ozui moi quelques poussières ote na moi bassin na yo o sela ba ben tim na yo o fungoli makolo na yo obandi ko sukola mais mai wala ekota vraiment na kati ko zo musapi na ko kota na kati te po boli misanga mo muke bandeko na biso ba se bele bolo baka boyebi mais misupe boyebi na binoti est-ce que boyebi pona ko sukola vagin ya moi si et se na kato zo musapi na ko kota na kati est-ce que boyebi ke ai ndenge za wana pe ezali ni susu donc ki antibiotique moko dega ozui ai na wana koti sango na kati tango kota ai ni wana na kati kuna olali nango ezalo kwa sipo zitoire olali nango bandeko nanga na tongo tongo zo lamuka olongoli yango osukoli vagin na okitoko o makolo na yo kuna boso ki ndenge nini bandeko nanga kokeno musika te zwaka clou de girofle wana otie moi un petit poussière na kati ya loboko na bien soit na moi bol moko boye okamati huile d'olive otie na moi sani moko boye o chauffer ngo moi mukiezu moi et comme moi chaud hein allez o kamati o sangisi yango na nini na clou de girofle place yo zo ka douleur pa kolongo ka place ko masse mama kasté donc masse vraiment hein ma lembe vraiment place wana très cher internet bambote bipai bozwa mina banda kuna bino MK cour de grand aye li sous vraiment bo s'abonner massivement na chaîne na bino Air Force One TV donc esa chaîne moko eleng donc chaîne moko spécial nulle part ailleurs yo za bloka bilenge zo leka abo yango la kande na ebsa kabino ke non bo s'abonner massivement bo koza biloko moko donc ki hein kaboye bi MK ba gwangwa pesaka donc le vraiment na zana bino longo bo za la toujours branché bo bimate hein donc ba o bazali banda bo kota bango po ba yo kana ina lengi moko donc ko fungola mémoire na bino hein boye bika te ba femme mariée même aux célibataires hein même yo papa zano na momité quoi zala ka branché bo zala toujours connecté na chaîne na bino Air Force One TV donc bilenge dege zali awa avant na banda émission na ngai ya son tabou na pesa moi quelques dédicaces na batu na ka ndenge zala ka quoi bonjour na vie na nga boss de boss bourgeois songani de Paris oya kanga Paris mobimba donc Paris ezala maboko na ye donc ye na minute sa mukia ko komiso changer na pesa ce mon vieux Hilaire Mouté baba gros bisou bi pa yo zo mi mon vieux donc de cœur na mona ki vie nga dona oze la kaka bakalate na kini donc tozo zelo maboko kofungwama na zo zela lisusu mon vieux Toussaint na kati ya Londres bakolo Picadilly na kati ya Congo donc bisika o bato bataka donc mutu na ndenge ya bopeto bandeko na ngai lelo emission ya sans tabou sans tabou j'espère boye biango donc totangaka eloko ne loko na kombo nango mais naye koyebisa bino ke avant na bandana na émission na ngai il faut to sola na moi muki eza na bato ebele bakantaka émission sans tabou eza mpona ba pute bakantaka peut-être ke basi o ba présentaka ba émission sans tabou bayaka mpona koluka mibali non c'est juste ezaka ba conseil nayebi ke bino na bandako na bino boyebi na bino boyebi na bino ebele mais MK cour de grand ayaka kopesa ba conseil moko ezaka vraiment édifiante et sungaka pe bino na bandako na bino bobengaka pe ngai na fin ya émission na nga na kopesa bino pe ba numéro o bokozala kobenga po bozwa ba conseil ou soit ba biloko bokozala nango bosenga tokotindela bino bandeko na nga leo naye kolobela kaka ndenge nini yo mwasi to mobali okokosukola nzoto na yo ndenge nini pe yo mwasi to mobali peut-être ozo se sentir ba mauvaise odeur na banzoto na munoko ozo yeba te okena bopital omeli bakisa ndenge na ndenge solution ezomonana ti nakolobaka mpona yango pete nakokota mpe lisusu mpona hémorroïde mpona bandeko na biso oyo bazosufri na hémorroïde surtout na mboka bapaya bino na poto kuna donc etikaka nango bino te koma moninga malamu ya bino ozonga boye yango mata boye yango bomeli bakisa na ndenge na ndenge donc bozwi solution te mais MK cour de grand naye vraiment mpona apesa bino solution nakoloba mwa makambo ebele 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 na kati wana hein donc bozala vraiment branché en plus ba o basabonaki te bosabone massivement na chaîne na bino Air Force One TV donc ezali chaîne mokande na yosa bino ke bilengi ya dega don bilengi moko donc soki oboni kosabone awa oboyino mpe kotala yo ozwa su MK wapiango
Ozoi kakata ya chaîne biso Heure Force One TV donc ezali chaîne moko ya dega. Bande kolanga inazali na ba kisi ebele malgré le lona memi yango na plateau te mais à la prochaine émission na omemela bino yango. J'espère boyebi clou de girofle. Clou de girofle ezali épice. J'espère elle que la ba tebele. Ba oloba ke oh clou de girofle na toyebi yango ezali ezali épice. Oyo ba saison na nango ba viande pour na kotumba biloko. Mais ndenge nini mwana mwasi oyo aye le c'est ce que ezali kisi. Bande ko na ngai biso pe tokendaka ko luka ndenge zalaka. Ende na bise binoka tokendaka ko luka. Aye poto zo mwa mayele to ya ko pesa bino yango. Donc il est le soboyo qui aime Kakour de Grand atteint peut-être un sac Louis Vuitton bon on a dit que oh lobby bêtise non c'est juste ezali le lona inde na tali sabino makambongo ndenge zalaka bande kolanga clou de girofle ezali épice oyo to sala kanango saisonnement ya biloko en même temps ezali antibiotique ezaki simoro donc ya ko sakanati le loko ozalo vendi boye O meli ba kisa mindele ozo zo solution te. Yaya. Neti bino bokena na ba poto wana. Bozo bosa nketo za ba bantu. Kose la biloko eza naturel. Eza rabie makasi. Esunga rape na vie. Clou de girofle wana bandeko nangayi. Na ebi ke na poto peut-être ko kozala. To so kozwi mwa difficulté. Ya oke kosomba wana ba supermarché na bino. Na kotea numero. Oko benga to kosela okoli e koya ti place yozali. En tout cas, je vous assure, ezali vraiment kisimo ko makasi. Utilisation nango okosela ngona ba méthode nyonso. Na ko expliquer bino pe yango. Bato o oh, nanu premièrement o oh, bazana ba difficulté ya ba mauvaise haleine. Misusu ezala ya kubwakila. Misusu ezala ka azali infecté. Misusu peut comme une infection ngo ezo silaté. A meki ba kisi par-ci par-là zo simbate mais le longa na une solution bande ko ngai au moins ka clou de girofle wana okay na marché au sombi yango oyé nango na ndako otokisi mai na yo à 100 degrés wana otokisi yango ozui kopo na yo ya ti okamati luto ya kuire ya café Otzwi kaka lutu moko otie na kati ya tasse na yo. Okamati pe mai na yo otie na kati ya tasse wana. Obaloli yango. Ezala koma tiède. Ezala ma chaude. E koma tiède. Après avoir koma tiède wana omeli yango. Ce qui peut ko préférer omeli yango na miliki yo kaka. Ce qui peut moni ke na miliki ça ne va pas aux ano fort okomeli yango pe sans miliki. Bande ko nanga ton yo zo melango. Na biso basi ezo ke ko traité na kati ya nzoto na biso. Boyebi bien ke biso basi toza na ba poche ebele. Ba poche toza nango okobi mana mobalo azana ba infection e ko se manifester le même jour ti. Peut-être après 6 mois de manifestation biloko wana monani. Mais chez les hommes, ako passe nos rapports lelo. Après 3 jours e se manifester. Si ko yo mwa si tango me infection e vandi na ba poche na yo. Oza na ajo yo, il faut bota me menopause ye li yo. Est-ce que bébé ki infection pe e kanga kaba tuko bota? Infection denge zawana, e me makaba difficulté bele na kata nzoto na biso basi. Bande ko na eli bino vrama ki sa solo. Yaya, bo s'abonner massivement à la chaîne Abino Air One TV donc Air Force One TV je m'excuse ezali chaîne moko donc spécial quand ne sonne que nulle part ailleurs yo kozwa ma conseil à boy nabi ke batebele eh balingara moko linga ko titoyer batuke non ba santa bongo boy non yaya attends la latina ngabe ngana ko impressionner mutu te menende la pesa bino bonne nouvelle aneza na ba oyo ba ko comprendre mauvaise nouvelle donc na ba oyo ba ko comprendre Et loko yango tozo salate. Alors bandeko nangai tant yo komela clou de girofle wana otie na kati ya mai, omeli yango pendant une semaine. Omeli na tongo na no lié loko te, omeli yango. Na butu avant lala, omeli yango. Osali ki wana pendant une semaine. Bandeko nanga omo na solution. Soko zaki na ba règle ya pasi wana. Biso bana ba tokoma lona ba règle ba mbuma mbumana. Miso so mio, miso pesa nango pe mio mte. Infection le ki yo. Ozo baté ni nyoko ko sala mais ceux qui ont mis les clous de girofle wana bande ko nanga ozala à l'aise
Alors chez les hommes, pour la femme mariée, au sommet clou de girofle ou à la maman, au toki si maïnoka à 100 degrés dans le bac, au kamati tasse, au tel cuillère à café, au toki en poussé à Rouen, au tel à kati ya tasse, au zupe au tied na yo, au tel à kati wana. Au balo, li sopoza na miliki na yo, au kamati au tel à kati ya. Il y a une tasse na yoana, est-ce que clou de girofle non na mai, au côté ta trois cuillerées, au baloli côté sucre s'il vous plaît. Au baloli papa Amélie. Et là qu'on est traitaka clou de girofle chez les hommes. Premièrement Ezali, mibali au bazar na be éjaculation précoce. Hein, yo za lokaso mama simbio mukeboy. Pan au verset malamoko. Tebite se okoma soso ko kumanana. Et traitera les sous-sounini. Mibali ou bazana ba superbe te. Au moins, nous avons aja mouke superbe kima. To ebite ceux qui peignent n'angwe komelo nanzoto na yo. Ceux qui ont utilisé yango avec du lait, au moins, ke multiplication. Yaba superbe na yo. Chez les hommes aussi. Ceux qui ont mêlé yango les sous. Au moins, ke moukongo na yo. Et aux ongles normal. Donc, une normale 10 sur 10. Pe force non ya ki mobali ko zonga ya ya ko kena otela mema o boma mama o mata kita na o babiso biso ki power o ya muto a rouge c'est du mensonge MK cours de grand akosa raté j'espère ba o ba yebinga ba bikeno MK zolo ba mambo solo bande konanga bo meka bo benga pona o pesa numéro na ngai na ko pesa numéro bo ko benga ngai na ko sunga bino mibali to basi alors na zongi so pona bande konabi so ya basi pona ba ben team na biso le lokoma kakao na somba hydralin na tsana mai o na somba nini boy na zongisa boy yaya soki kaka clou de girofle na onoza nango na kati ya ndako o kamati o zui moi quelques poussières o tena moi bassin na yo o sel araba ben tim na yo o fungoli makolo na yo o bandi ko sukola mais mai wala ekota vraiment na kati ko zo musapi na ko kota na kati te po boli misanga mo muke bandeko na biso basi ebele bolobaka boyebi me misupe boyebi na binoti est-ce que boyebi pona ko sukola vagin ya mwasi et c'est ngato zo musapi na kota na kati to lo boko ni yo ko sukola sexe na yo bana basi ebele ba ebele mais wana lobela ngwa la prochaine émission lo na inep sabino na nupo na border ya nzoto ba ben tim ya biso basi au kamataka ka mayi wana ma chérie oyo tseki na kati ya bassin na yo o tseki clou de girofle na yo o fungoli makolo na yo bien o bando sukola par ba na se na oka ya biso basi na vagin na yo ozo sukola bien ozo sukola bien sukoli bien o ko sentir que après règle soki o sukola ki nzoto na yo bien te mo ba solo moko bo ebimaka o mona ke solo wana e kozalati sexe na kati ko zonga kitoko bande ko baki seze belé mais na ina pesa bino ka bilingue est-ce que boyebi ke wala étape kaka ya clou de girofle to kotu sku étape ya ai est-ce que boyebi ke ai ndenge za wana pe ezali ni susu donc ki antibiotique moko dega batebele ba yebi anguti mais na ikapo na no se bino donc yango na ebisi bino boza la brancher hein boza la brancher na chaîne abisso donc Air Force One TV donc ezali chaîne moko na sono ke za spécial nulle part ailleurs yo ka ba biloko abou aïta ko monaka ayoluki ayo eza bien o bandi ko polati o ya kitoko o longoli ma ba poso nango wana bien o kamati ayuana o koti na kati ya o sukoli na nouvage na yo pourquoi tira musapite s'il vous plaît bandi ko nangai o zui aina wana koti sango na kati tango kota aina wana na kati kuna o lali nango eza lokwa sipo zitoire o lali nango bandi ko nanga na tongo tongo zo lamuka o longoli yango o sukoli vagina o kitoko o komona soko zaki na première infection o douleur ya ba vendre et que se disparaître je vous assure na ko sabino te nga na zo kene na profondeur bande ko nanga na o mema bino do ba mambo likolo na ebi ke mambo po yo découvrir yango hein il faut que tamso na hôpital hein ya ba tonobisa ba bokoko wana quoi. Mais si on a un like, ça bino yango. Donc, bon s'abonner massivement à la chaîne Nabino Air Force One TV. Donc, Narobanako leka à chaque temps, à chaque moment, Nandoko yebisabino, Nine Sengeli, Nanzoto Nabiso Yabasi, Tomi Bali, Obino Boko Sala po Esungabino.
Totik étape wana ay na zongi sou na clou de girafe. Po clou de girafe faisant ba utilité belé na ebsa ki bino deux le debi ya émission na biso. Ya yo sa nango ben team na yo au soukoli vraiment bien. Au sali bongo pendant 3 jours ou 4 jours. Au moins na ke zongi normal. Kaka clou de girafe wana ma chérie. Hein? Mi bali to basi. Yaya. Oko soukwa na ngonzoto. Yo muto za la katam sou sozui kop a boulot. Ah, mastoza piko, yara na koto ke kop mo boulot za quelque part. Boko mana mouninga bo bazu mouninga batiki yo. Do yo botu tu 100%. O tambo la ranango na nzoto. A to zui vrai jo. A o boa kayo kapo anini do ma be komi be. Na na nga nga te. Mais c'est une expérience moro boyo. Mon ko vanda be mi kolo mwana pa koli. Eh, yon la bine mlo ke bo s'abonner massivement à la chaîne Abisso Air Force One TV. Donc, Boroza Bilengi Moko, hein, nul par ailleurs, quand on a eu Sabine, donc MK Cour de Grand Aye Aza Awa. Donc, bo s'abonner massivement. Yaya, ok, de place, bo. Mouningo ya kino lié yon de bazo, po yon de kolo, marché wana, bazu mouninga batiki yo. Wana pa problème nan zoto. Alors, clou de girofle wana, nabite bo kouar nango, poto kouar ka nan zambi. Mais na lobi ke, bo sali la yango, na prière nzamba osunga yo soko te tembe meka yango obenganga okamati clou de girofle wana otie na mwa mai na yo ozwi citron ofini na kata mai na yo ozwi huile d'olive o pasteur na yo abondela yo osopi yango quelques gouttes na kata mai omemi yango na douche na yo oke ko sukula oko separetre. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se transmettre. Donc, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Non, ils ont été en train de se faire. Ils ont été vraiment en train de se faire. Tant que vous avez été en train de se faire, vous avez été en train de se faire. Sopé que Ezaki est belé, tout le monde qui a un ascolo, tout le monde qui a obité, n'a besoin qu'à se paraître quelque part. Bon, aux autres qui n'étaient pas sous salle, au soukolika et longi na yo. Au mona yo moko. A taban tchor en bas à Hollanda yo. Bon, souk en a 4-4, bon, mono, so on a rade, moto la moto zopé là. Bandeko, clou de girofle en ando zo mona wana. Au mou congolais, ego salou passe. Douleur à dégâts. Au ma colonna yo kuna bosso kindengeni ni bandeko nanga. Kouke no moussikati. Zoka clou de girofle wana otie moi un petit poussière na kati ya loboko na ou bien soit na moi bol moko boye ou kamati huile d'olive otie na moi sani moko boye au chauffer ngo moi mukiezu moi et que moi chaude hein? Allez ou kamati o sangisi yango na nini na clou de girofle place yo zo ka douleur pa kolongo ka place commencer ma makasté donc masser vraiment hein ma lembe vraiment place wana au sentir ça va. Donc, exactement, il y a des gars. Il y a des gars qui sont là. Et on a bien aimé s'abonner massivement à la chaîne Abisso Air Force One TV. Donc, il y a une chaîne qui est là. Donc, il y a des gens qui sont là. Il y a des gens qui sont là nulle part ailleurs. Pour M, quand on a côté ma solo, je vous assure que je suis bien là. Il y a s'abonner massivement. Donc, il y a deux suites. En plus, c'est pas un abisso awa. Et ça, t'es pour s'abonner. Oh, il faut. Baba, peso condition. Mais non, c'est gratuitement. Au moins, la MK. Wana. Donc, ben, mission, moko kitoko. Hein, ben, film, moko y a bien. Ben, mission, moko, donc, il y a des gars. Osa, des suites. Ben, de konanga kaka clou de girofle, wana. Et ça, ma ramaminene. Et ça, ma ramaminene, na nzoto na biso bana basi. Nanzoto ya bana mibali, j'espère bo yokaki de le début ya émission na biso na bisa ki bino ke mibali o bazana be éjaculation précoce. O bazana ba problème na banzoto na bango. Maye bimako li soute super mes araté. Yaya. Sala kira tongo, sala kira pourquoi? Otena miliki na yo. Na otanga ba koma miliki te pe koma plibisé ba pesinga l'arté. Mais aujourd'hui ka miliki a bien, otie sangisa na clou de girofle na yo wana papa o meli, hein maman o seli papa. Donc au moins que papa a causé un normal, a osé la bien y a des gars. Clou de girofle fait salir qui s'y moque ya makasi. Donc il est là n'ayez qui vraiment pour na pesa bino conseil na sans tabou na biso. Mais na sing na nous bosa à brancher. Pour à la prochaine émission, bon osoa si qu'on a expliqué bino, hein. Au moins qu'a fait de l'oriewana. Ils appellent utilité nango. Ah il a expliqué on l'écoute, mais na recoute un peu na profondeur.
à la prochaine émission. Nako yebisabino ninu esala kala nzoto na biso bana basi, ninu esala kala nzoto bana mibali, utilité ya fête de laurier eza nini? Eza ki si nini? J'espère na yebisabino. Pe na ko expliquer lisusu mibali o bazara na sexité. Hein? Mibali o bazara na sexité cause nango eza rapeni. Quelque part, tu as besoin de bino ba mama. Mais tu as besoin de bilingue. Bon s'abonner. Donc, on va s'abonner na été. Hein? À la prochaine émission, on va s'abonner à expliquer bino. Mobali fois à la grandeur à sexe nini. Mobali fois à la ndenge nini. Donc, on raté na yango so boye ko s'abonner. Alors, pour yon, on a un conseil conseil oyo, hein. Zala ka brancher, s'abonner. Aux a deux cités. Numéro nanga yango yo so za na besoin ya ya clou de girofle ou bien ba quelques conseils car ndenge zalaka plus 243 81 65 35 887 plus 243 81 65 35 887. Donc mon numéro c'est ça. Donc il faut la brancher, na ko expliquer bino. Donc ma kambeza na ngwe belé. Mais pour yo yo kango découvrir ango, il faut za la ka brancher na chaîne biso Air Force One TV nde okolanda ba matéya oya MK cours de grand na ko expliquer vraiment. Yo maman. Tango yo boti mwana no ya mobali. Il faut bongisa mwana wana. Hein? Il faut bongisa vraiment mwana wana. Mwana zala mobali. Ezate ke o mwana koma alingi mwasi lobi kuna divorce, lobi kuna divorce, lobi kuna divorce. Ozo yebate divorce wana ezo wute la wapi nzoka mwana na yo ma tro. Ba problème est pas yi. Mwana bongisa e bien te. Yaya, muninga na mwasi ba bongisa ape mwana mobali. Biso basi ba bongisa ka biso. Mais mingi mina loba po biso basi toki okuta na mibali moko, donc na yebiteni na ko loba. Au moins qu'à la type pantalon mais na quatre à moi. Alors la prochaine émission on est sûr que bon ça l'a toujours branché, hein? Branché vraiment. Abonnez aussi. Il faut bon s'abonner pour yo découvrir ma cambo oh MK cours de grand Azolinga a expliqué bino. Bande konangai. Donc bon ça l'a vraiment branché. Mamba bien zali awa. N'a qu'on décortiquer vraiment tout à mobile, hein? N'a qu'on lobelango vraiment. Pour bino ba maman na biso. Bobo tabana na biso ya mibali bande ko na so mibali mbana so mibali wana donc bobongisa na bino bangoti au moins la mobali moko ba tonda tala e mulai mais na kati kuna pantalon na pantalon pantalon na pantalon polo bi wana iko mateko moi si ya ya mwana no aye mama e tala kutu bo ezaka soni hein ezaka soni yango na biso boza ka branché na ozonga na yana pesa bino. Na ba mamo ba yebite, na ba mamo ba yebo ba ke oui moi na biso tokolo ma mo solo. Na sina pesa ki numéro na ngai plus 243 pa 81 65 35 887 don yango wana o pa za na besoin kaka ye be explication kwa bo benga mais mingi mingi na ko linga bo s'abonner. Bo s'abonner po bo landa ngai bo yo kaka ba conseil don e ozala kitoko makasi. Donc à la prochaine émission bye.